Bonjour maman. Bonjour. Maman, vous avez nani par rapport à Kiri? Vous avez tata mwasi nani? Tata mwasi. Kiri a moninga na biso, tolali tolamuki, toekete Kiri a kufi. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Bon, je vais te surprise pour nous qu'il est habilité. C'est que Abel n'est pas malade et puis Abel maladie tout le monde a été grave. Il y a un basala qui va bien absolument habilité. Toi qui surprise sur nous ce qui va bien absolument qui est à kufi. Donc tu comment on a eu Abel? T'es na mon ego belate. Abel pendant combien de jours et puis maladie en mes années? Bon, Abel au moins 4 jours, hein. Étant qu'il est à l'hôpital, au moins 4 jours. Azaki ça passé na mon Congo, na mon tout, qu'est-ce qui s'était réellement passé? Ce que je sais, Azaki Kobela Moussapi, après Moussapi on a des saliments sur les complications, tout ça, mais comme Koyo, comme qui est à Bel, tout le monde a Bel pour qu'il l'hôpital on a pinza, tout qui a mon pinza. Ça on a eu ça là qui comment on a eu quoi? On a eu un dimanche pour nga zeko s'attendre dans ma campus. Mais on s'attend à des logos mususu na mois de juin oh et ba benga ba yipsingo kinga na otu na wikiri ya ba otu na bola ba kiri ya bon vraiment na ki surprise et puis na e kambu ça kinga pour na comprendre te na za comprendre te. Merci beaucoup ma tata. Merci na ba chrétien to ba sali na nzab nzambe mtapesa biso kiya to mona ki ko botama to mona ko kola le kwa nzamba juye c'est qu'à permettre pour mutu mo akoyi koleka likolo na biso to likolo na nzamba zate to komisika nzamba. Merci beaucoup. Merci. Bonjour Yaya. Sois forte, tu as dit que liwa ils a passé. Liwa ils a la réalité na haut. Tu faut s'attendre na haut te méconnu. C'est ça la vie, c'est comme ça d'ailleurs la vie. Yango ekoli sa batino se ekoli sa bisope pour te comprendre que le baiser a bisoté, tout se préparer pour to yebi erni ni voyate. Bonjour. Bonjour. Yozana ni par rapport à qui? Naza copine nae. Naza copine nae bokoli nae aussi. Tokoli nae, totangi nae, to présenter nae, pe to continuer à kozala nae tout le temps. Donc c'est vraiment une deuxième famille. Deuxième famille. Si yo le quoi moninga Kiria, biso pe le quoi ba collègue ya Kiria. To vandika boto Kiria kufi. Qu'est-ce qui s'était passé? Ayo de quoi moninga intime azala minga ye ba sekele ya camarade mais qu'est-ce qui s'était réellement passé? Bon, biso auto yebi ke Kiria bande ko préparer li bala nae le 25 oyo ya mois ya kufi mois de juin à bala. Apesaki biso ba uniforme, apesaki biso ba invitation letinga naza camarade mais naza marié, apesaki ngai couple. Ayaki pe na ndaku na ngai to lié to seki. Mais le dimanche suivant, je vais vous dire que Kiri a coupé. Kiri a bela quitté, a ebisaki ngaka ki babwa kila ki mbasu na musapi esilaki. Babwa kele mbasu na musapi. Na musapi ya alliance elekaki na wabi na komisiko sava. Donc tant que bandaki musapi we bandaki ko sala epasi e vimbaki. Est-ce que beaucoup tanaki ti pasi we bandaki? Bon, pasi ya musapi ngana yebaki te. Era yeko tala ngani na ndaku na tuni okonzi boye pona ni. Abina uti ko bela makasi babwa kila ki ngambasu na ngaki na kufa. Nazoka ka mutema moto mais ça va. Oto soleni yango wa. Otalaki pe musapi yango ezalaki ya kopunga. Musapi ezalaki normal mais alakisaki nga ba photo. Musapi vimba ki komaki rouge makasi. Est-ce que vous avez des photos pour illustrer? Ma photo est dans le téléphone. D'accord, relaxez biso ba photo wana il y a uniforme na il y a mariage, il y a invitation ainsi que il y a biloko wana. Tant que bosolo li bongo ezalaki dernière fois la bien bosolo. Dimanche auto solo ki ngwana. Une semaine après d'ailleurs. Donc une semaine de ayeko kufa mais eloko nga na kanga ki alobila nga ki na libala na nga. Lesina yebi obina na makasi donc ningisa penza poza fete ba jika. Non yokate. On a bien kamana na lokate dans nos bina makasi pona yo ko si célibat. Mais l'homme propose, Dieu dispose. Bon il y a Kiria ça ah on a déjà ça toi azam. Azam na poto azam ta awate. Ni la kinani. Il fallait y a prévu le 10 mais non a été mais akoya pour la matanga. Mais nini oyo ezalaki moto nini akoko kanisa tango yo zotala o monika ko sala boke la Kiria mbasu na musapi alliance. Wana ndi nzambe moko ayebi azakina ko welela libala na mutu na yebi yango te ki awelela ki libala na mutu nga na yebaki ke camarade na nga azwi libala azobala eza esengo famille esengo biso baninga
lonayi makambo welela wana te sikoyo mobali na ye eta na ye eza ndenge nini na minute oyo bosololi na ye boyoki ye comment ça se passe moto oyo azo préparé libala ayoka subitement mwasi bon azalaki choqué azalaki vraiment dossier préparation ezalaki ya mariage lelo ekomi ya matanga esalaki ye vraiment passe mais tolendisaki ye azala motema monene azala motema makasi apesa nyonso pa ya nzambe ye moko nde ayebi le pourquoi apermettre yango ezala bongo liloba no asuka kasi na kotala liloba na ngai ya suka ezali nzambe oyo apesaki biso kiria ye nde azwi molimo na ye donc tokoki kokondane nzambe te tokoki kojuge te ye nde ayebi le pourquoi ese passé boye lo nzambe azwa loku molimo ya kiria epema na kimia. Bonjour maman. Bonjour. Kombo nani pe oza nani par rapport à kiria? Kaka kombo nanga Magi naza grande sœur ya kiria ye aza mwana suka na biso. Kiria aza petite sœur na ok biologie. Ouais. Siko maman yebisa biso qu'est-ce qui s'est passé biso ba collègue kiria tovandi toyoki ngo lokola kake collègue na biso akufika subitement bo toyoki na maladie te eloko te. Bon ebandaki liboso abimaki bibon moko boye na liboko et après alobi lokola naza ba préparatif na ngai ya mariage nasalisa examen mpo namela bakisi akie pasa examen bakomeli bakisi abandomela na ye mpe bakisi dimanche mpe toke mpe église akaboli bainvitation na ye ale toye koma mercredi abi azoka mwa mpe mama pousse toki na hôpital na coin babi te bamekopesa kisi mpo ya mwa makasi alala ye kuna mpe makaka econtinue ti na ntongo ye koma vers ba 16h bayo transféré biso toyokende ki Saint Joseph place wana mokoni batransféré jeudi toyokende Saint Joseph place eza te toki mpo babai mpo batia ye oxygène mpona mpe baremonte epema donc ebandi kaka lundi na mosapi dimanche mercredi nde na pokwa toyokende hôpital bapesi na kisi mpo mpe mekita nde babanda kozongisa ye mai alali na hôpital na ntongo esagrave moke nde na ba 16h nde baki kotransféré biso bokende eske wapita batransféré ntango batransféré biso toyokende hôpital mona ngerenge mpona oxygène ezalaki te toyokende Saint Joseph esimbi te toke bondeko esimbi te toyokende na mabanga ala tokomi sucre emataki akotaki na koma mbala moko sucre ntango emati bakomopesa bakisi tosali kuna 2 jours na mabanga samedi bayo transféré biso batransféré biso toyokende sikoyo mama ye ntango tokomi na mama ye mo nde tokondaki na salle d'urgence ti samedi vers 9h ya dimanche nde ayaki kokufa. Wow. Donc siko douleur ya limusapi bandaki ye exactement mokoloni douleur uti ya musapi silaki po amelaki baantibiotique esila ye nango silaki soki omeneka bakisi bakomelaki ya bamalaria bakisi ya baantibiotique nde abanda ye nde komela azalaki na ye mpe bien nde mercredi abi mwa mpe mesali ye vers 22h abi anakoka te botikana na hôpital na kwemba apesanga mwa kalma mpona lala nde tokendaki na hôpital alala ye kuna bana perfusion nde na ntongo moi changement ezalaki mpenza te vers ba 16h nde baki kotransféré biso vraiment donc otomoni na maboko na yo oyo nde invitation ya mariage ya kiria donc on a précisé que il fallait bala quand le 25 juin le 25 juin il y a mois oyo sikoyo sango oyo ya mariage ya kiria oyo mobali na ye asukaki azwi sango oyo ya liwa kiria nde bosololi na ye bobeti lisolo na ye. Oui, tant que l'hôpital, tu es toujours en contact avec lui. Si à profit, tu es toujours en contact. Si Siko, tu es toujours en contact avec lui. Vraiment, avec qui déçu. Et ça qui est passé, ma casse, t'as comme tout bien, si pas bon, on a pour bala moi, si à la veille, à Koufi, il fallait qu'on passe ma casse. C'est quoi le programme à matin, les années de bon, le programme à matin, il a vendredi, on a veillé, actuel, à Mouvenda, 18, l'église Patmos. Samedi, déjà levé du corps, le cimetière, il y a chemin du paradis. Tant que tu as liwa kiria, malobani ezo zonga na motema to na monoko. Tant que tu as la liwa na. Maloba ezo zonga ngizaka na tonga avant que musala leke na hôpital na kuntia bisinga ya magilu kila atakisi mo bu ya ta boko ko mto yeba makambo pe mekita na tete kiria ko zwikisi. Oyo kaka bientôt la 500 kisi amundele na kisi nite meko wikisi oyo kana oka bien malvezo maka na suka yango
ndeko sola suka pe bosola oya suka na sola kini yango atango na bengi bango bando expliquer na tina koma akota ega na koma na tika suko sola na ete me nazalaki na porter aide na ngai na kosokola ye na makambo nyonso nakenda komosala te nabai na kosala nyonso po aza leki onga na bokoli mpe nalingaki ye mingi balingai bandeko mingi. Merci beaucoup. Okay, merci. Bonjour maman. Bonjour mwana. Maman yo nde maman Akiri. Yo nde maman Akiri. Nayebi ke eza pasi mais il faut quand même te poser une question. Yebi ke Kiri azaki moninga na biso na mosala moko na biso. Choix ezati, il faut vraiment te poser quelques questions. Maman Kiri abeli nini yo lokola maman ovandaka na mwana na ndako na observer tout ça. Pour na yo Kiri abeli nini? Bon, Kevman abeli pinzate. Ezaka malheureux batifoye la banda pe komela kisi. Et comme juste alinga lala avec moi ma malaise. Tu me mets l'hôpital le tension a quitté 6-4 après bouton moi dans l'hôpital ba pisse ba kisi ça va mais na tongo on dirait permanence est bien té l'hôpital peut ba transférer biso tout qui est oxygène et que ça les rapide pe maison normale au hôpital totamla ki oxygène exact to ke ba Saint-Joseph ba bondeko après ma banga ya biso sucre comme 7 ans écoute ça qui na coma azui bakisi pe ekiti 200 ba médecin siko ba sangani ba lobi bo kende na hôpital mo ya monene bo sali examen poto yebelo nezo déranger de to gagner na maman emo ba sali pipi maman emo comment emo colonie le samedi na to comme na maman emo na mabanga lokolo ba stabiliser moi sucre ba timcho na maman emo to sali sou examen à partir wana nde bango ba eko stabiliser sous sucre makasi et comme ça 70. Donc, bouton de la ligne tout très bien. Avec nous, on a soins intensifs. Moi, tous en contact avec le matin, subitement, la situation s'aggraver, changer. C'est que bando bota kiri ya yolo kwa maman na eti lelo est-ce que abela maladie moko ya paiement, besoin na problème ya sucre na famille quelque chose comme ça. Ni na famille na ni na famille papa na ni na bandonga na boti sucre to yoka ngoti. Donc à surprendre biso to 40. Qui razaki quantième enfant sur combien d'enfants? Qui aza cadette nanga sur bana 7 ou na boti. Qui aza cadette. Bango nyoso baza vivant. Si. Indi Akiri. En tant que maman Akiri, moi on a bando préparé di bala et comme matanga. Lilo bano ko za la naza ka molobate na opesa kanza me merci. Pour biso oser la fête et comme matanga. Na lobani na pesa kanza me merci. Azana akumisama mais que son âme repose un peu. Interprétation tant que Tozoya, certaines personnes disent que Bobo Kelaki Mba Sunde Memien Aliwa, et en tant que maman nous vendait un hôpital et tout, au Koïb Sabatuni. Bon, on a un Moussala Nzambe, na koyoka de gauche à droite, on a un monaki. Bon, si on t'a confié, tu vas le voir à Moka. On a quoi empêcher, tu vas le battre. Mais, à ça qui n'a pas de ça qui n'a beaucoup. Non, na loboko ya mbali. Biso kanza ile mso. Avant biso kanza ile mso eza onka sikam. Biso abi eza mbaso. Mais ikabuka kinango etungisa ke pena kondi pena azolela butu mo mali loboko wana. Mais ba pesi kisi na moni pe batoboli yani lokwa za imunga batoboli yango esili nango pe. Akomi kutoloba ngavuma lobi foso milanga biloko boye ba semol ba soya na voilà na zongela nzoto na ngai le bano asuka na lobika merci ba fan ya royaume ba continuer ko landa be mission présent na mino pesa na makasi nzambe kaka zwa le comporta zumoli mona que son nom repose en paix. Merci beaucoup maman. Chers abonnés, tous ça la tour contour tout mon famille sur ya Kiria. D'ailleurs, je crois que uniforme naïe, comme vous avez promis, uniforme, je crois qu'il y a madame, vous faites ce uniforme. Uniforme, il y a mariage naïe yango. Liputa maman déjà, maman mariée, a tombé ça qui déjà. Donc à la tayango, pour bon mon que mariage est déjà, tout était déjà prêt, fin prêt. Mais liwe yoko memela biso, ya biso ndeko, pas si na motema. Towana bongisa ko bina, tozo bongisa ko sepela
mais comme ndenge comme toutefois toi kana non maman nini asa nango ya koloba. Maman bonjour. Te maman. Bonjour maman. Bonjour maman. Kombo nani? Mai fani na bambili. Yona Kiria bona na relation. Bon Kiria bazaki bano to vanda ina bango na kati ya lupango. Bazaki bana mwana moko. Bon azopesa biso pasi. Kotala jeune fille kitoko boye. Akufa otika biso kana briske boye. Donc pasi penza pasi. Kiria yo zalaki na yo pe lokwa mama lupango ebike biso be ba jeune fille to zala mama lupango mama mère na ngai et tout ça là Kiria bando ebisa wani par rapport à santé na et tout ça poto yo kaka kufika bo. En tout cas pena pona santé ya banda ko lobe azalaki pena teke o mutu moko abela ka to nini en tout cas loko moko tazaki to maladie fito nini donc rien ya rien azaki makasi ala mukipe akosa pe misala na ndako banda obenge but international. Donc azaki mwana mwasi moko bon na ba fille penza o penza ba fille na utala mwana na ndenga azaki na kitoko na ye azaki fille moko bon na lupango pona to banda omoni fille moko azaki exemplaire abimaka te soka sa vandine na ndako avandi na ye to banda obenge kutu mwasi pembe yanda olingane moi te ya okobima ne mo ba 15h abimi na ye so mo ekiti atuko kobima bima penza azalaki nango te. Donc pasi zoka pasi maladi moko yeli mwana briske yango te kokomema ye mais nyonso wana topesika na nzambe po biso tomoni likambo toloba te nzambe moto ayebaka makambo ndenge asalelaka. Siko liputo olata osombaki mpona kolata na mariage ya Kiria siko bosali nini bokomisi yango ya matanga to bosali nini lokwa déjà tosi tosombaki donc majorité penza en tout cas esomba basombaki donc yango balobi kaka totiango kaka tolata yango ka jour ya matanga. Oyo ezalaki ya feti ne komi ya matanga. Oyo ezalaki ya feti ebongwani ekomi ya mawa. Liloba no asuko. Bon liloba langa ka ya suka na oloba kake nzamba batela ye abomba ye bisika kei to condamner na biso mutu te to tuna boye to loba boye nzambe ye moka yebile pourquoi to ko talisa te biso to zamba biso ba chrétien to sambela ka mama pa sambela na ye donc to yolela ye kala na bonzambe. Non, merci Merci beaucoup, maman. D'accord. Très chers abonnés, Tokei, pour mon aba photo. Il y a un ding musapini sala qui est pas cité, n'anding et absé kotoboka, ayoki bien, et puis voir aussi certaines photos d'elle dans ma vidéo. Naï, Tokei, qu'on ne comprend pas, il y a grande sœur Naï. Bonjour ma sœur. Bonjour. Combo Nani et puis aux Nani par rapport à qui? J'ai mis ma Kamba, notre grande sœur Naï. Notre grande sœur, il y a Kiria. Grande sœur betela biso na lisolo moke Kiria kufini biso lokwa ba collègue neto la mona tango moko tozokama be mission ezoleka nanu na internet ba biso ke Kiria kufi. Qu'est-ce qui s'était réellement passé? Bon, Kiria a béni kaka malade il y a 3 jours. Béni kaka malade il y a 3 jours. Dans un lot mo esala ki na musapi lokwa sikama lokwa mo infection donc lokwa mo bouton moko wana nde azupe bakisi abandi komela bakisi parce que abandaki ko préparer bala na ye ye ko koma na poko wana ayoki pema mukuse to kende hôpital to komi na hôpital wana e komi ba makambo ebele to komi jeudi situation komi grave ba ko transférer biso place oxygène ezali donc to tamboli na bopito ebele na temps mokie situation ezaka ko s'empirer nde to ko koma na hôpital général nde Kiria a été biso le dimanche 29 mai. Donc si je suis s'empirer, Kiria disait quoi? Azoka Passi, Azoka Pema, Azoka Nini exactement. Au bandako solo la bande quand même koloba. Oui, dans l'hôpital il y a liboso ba yambaki biso abanda ina koloba Azoka Pema mukuse, Azoka Pema ezokangama. Mais kolonga na hôpital wana alobaki lisusu te. Ton ba transférer biso alobaki lisusu te. Aïe kokota na koma miso zaki ya ofungama mais à moitié ezaki ya ofungama mobimba te donc ba course nyonso tout osali na hôpital wana na bopito nyonso tu wana ayebaki lisusu te donc hôpital ya liboso kaka ntongo tokendaki nde
azalaki na mwa conscience ya kosolola ya kosenga mpe eloko so aza na besoin omela ata mwa eloko alobi mais eloko abanda oloba pema ezokangama ye. Donc à vrai dire tokolobaka mosapi wana nde ekoze bamaladi makambo nyonso tu oyo ekomema ye na liwa. Yo lokola grande sœur ndeko koloba lingi bon tozongaki tosenga nani olakisa biso bafoto ya pota yango esalaki na mosapi et puis peut-être pe quelques photos ya Kiria mais réalisateur na biso bo bakobalancer yango pendant que tokobanda koloba yo en tant que grande sœur ya Kiria na famille na bino bowana ka moko ya ndenge wana oyo ya maladie nyonso ya brusque bongo to ndenge nini comment ozotanga lecture ya mort ya Kiria wa mona bon lecture ya mort ya Kiria nzambe nde mutu apesaka nzambe nde mutu azwaka osoki ye mpe adesidaki bongo te angaka kufa te mais eza mort moko vraiment explication nango tokopesa te po nanu tobela na biso bamaladi moko ya boye te o sucre o nini nanu te mais Kiria nzambe adeside autrement akendele na bandenge oyo akendeli boye on ne peut rien on peut rien. Bah image wana ezalaki vu que banda osala mpe pasi suprimaki on a photo na ye normal nyonso to ezali. D'accord yaya mwa liloba na yo ya suka na kotalaka caméra okokoloba nini? Toloba nini mitema na biso eza ya kozoka mitema na biso eza ya kolela po wana mwana suka na biso tokanaki libala na ye eleka ndenge biso moko bandeko na ye bagrande sœur na ye bagrand frère na ye tosepelaki elekela bongo toyaki na basurprise ebele oyo tolingi tosala ye mais avant le 25 juin Kiria asepeli kotika biso koloba nini kokumisaka nzambe kopesaka merci na nzambe malgré topasi eza makasi na mitema douleur eza vraiment douleur eza banda Kiria banda maladi tokokaka kolia te biso nyonso mpo eta na ye epreoccupaki biso nyonso mais lelo kwa nzambe adeside autrement toza eloko akosala te. Mobali ya Kiria sa réaction c'était quoi? alelaki mingi tant mpe toyaki na hôpital tant bainformaki eke Kiria aza na hôpital azalaki na attitude ya prière biso nyonso tu mpe toyaki na attitude ya prière mais tant toinforme pakufi ayoki pasi même toza na choix te eza nzela na biso nyonso toza frappé na likambo oyo ndenge aza na pasi makasi nde biso mpe toza na pasi donc c'est un peu ça. Merci beaucoup grande sœur.